Bandeko balandi lisolo na biso yango oyo toza kokoba kaka. Et voilà c'est reparti. Masolo ya mbwa ya butu keba. Likolo ya masolo ya bolingo keba ba misusu bakwei na makambo oyo bango bakanaka te. Lisolo oyo balobi mbwa ya zamba. Et voilà tokoti bongo na troisième saison avec Didier Parfait toujours na Bandimbola. C'est reparti. Glyph alobi moto nyonso asepela. Esika wapi ba film oyo eza kokomela bino. Ezosala plaisir na moto nyonso. Pe merci na yo oyo ozangaka te ko réagir tango toyokaka yo. Ah, balobi mbwa ya butu keba, ye wana leki. Mbwa ya butu. Eh, azaka mutu to mbwa ya solo. Masolo tokoyeba. Eh, onou afandi bazoloba na mwana. Nalobi eh, na vie eh, makama makambo so ya boye eyaka esalamaka. Eh? Eh? Comprendre que non, eza makambo oyo ekolekela yo te. Sikoyo, nabi eh, ma moto akosala eloko quand même, akosala boye te quand même. Mwana biso mpe aza motema na ye. Eh? Eh, ma, mama, papa yoka te. Ah. Lisolo ekatani, batala boye. Eh, obina ye na litama. Hey, hey. Eh, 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 oyo ekomi nini? Ko, oyeli biso litama esali nini? Ike na beti nga mbata. Ike na sali nini? Ike na sali nini? Ah, abandi mabe. Nakondima te jamais. Na niveau, na niveau, na niveau nakokoka te. Ayebi te ke nga naza onowu. Onowu oyo apesaka loi nsima ya mokonzi. Ah, olobaki na ye mabe te. Hey, azela ngai, azela ngai, papa, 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 papa. Eh, eh, eh. Asalaka ba jete na bana na ye. Boluka kutu makambo kuna te. Bandeko towuti komona ndenge tata siliki ti na niveau azwa calibre 12. Alobi naza onou. Nani akoloba na nga na mboka oyo? Yo oyo nani? Sozwa pouvoir na mboka oyo. Eh, babandi kolanda tala molongo ezoya kaka molai. Bazopekisa onou. Tata na Hugo. Tata na Hugo ma très fâché. Asalaka ba jete na bana ye. Ikena pe azaka wana. Eh, atala na, na mosika bwaki misu. Eh, onou. Benda mwana mwana bendana. Bango pe baye. Wapi ye, wapi ye, wapi ye, wapi ye. Eh? Buzoba nini boye ko? Eh, Ikena za wapi? Tala. Pesa ba Nzambe merci ke yo ozali awa. Naye kebisa mwana yo. Yo, yo pe yebisa ye. Soki alingaka vie na ye, tala. Apebisa susu motema mwana nga mwasi te parce que nalobi eh, naza onou ya mboka oyo. Keba, naye komenase pamba te. Oyebi. Eh? Oyo ba prince minene baye kolukela mabala aboyi mpo na mwana na yo kaka ya pasi boye. Yebisa ya keba. Oyo eza mbala suka. Onou, malembe ko onou. Kosilika te. Mama malembe eh? Yoka, yoka te. Eh pardon, tala makele ya nini? Mwana nga asali bino nini boye ko? Eh? Ba menasaka na ndenge mokie te. Heureusement, Ikena pa bendanaki eh? Po ono alingaka bikisa te. Ayaki na manduki pamba te. Ikena. Ikena. Eh, nzoka Ikena azalaki wana, azotala kaka na mosika. Nini yango susu ko balingi nini ko Ikena. Ikena. Eh, ozoyoka ngai te. Tala. Ikena. Kende koyokana na onou. Bokende kosola. Eh, olobi nini? Yo nde kende kosola na onou. Mama nalobi eh, nakokende te, nakokende nini pa. Elingi oloba nini sikoyo? Tala. Nakoyebisa onou ke papa na nga mpe aza moto ya mboka oyo. Boni boye ko? Ah, olobi pamba mwana na ngai. Moto aye na manduki awa, yo oloba nde nini? Ah, bango ko baza na ba pouvoir, baza na ba position mpe ba titre na mokili oyo. Baza na famille riche, toyebi ke eh, Ugona aza mwana ya Onou. Eh, yo, osasu nini awa? Eh, likambo nini oyekoluka awa? Eh, bima bima bima, kende kende kende. Yoka te Ugoma, yoka nga te pardon. Eza faute na nga te. Bima wa. Pardon, limbisa nga ko. Eh, soki olimbisi nga, nakoyebisa yo eloko oyo kosala mpo ike nazongela yo. Aye na lisolo ya bien. Ah. Ça va, ça sûr. Naza sûr ko na olobela yo. Ah, ntango babetika masolo ya Ikena, motema elembi. Ça va, lobela ngai. Nazoyoka yo. Kende kosenga ye pardon. Eh, tika kokufa na silence. Loba na ye, sola na ye lokola mwasi. Ikena oyo nayebi, Acomprendre berere na ye. Sima kozongela yo. Moninga na ngai, oza sûr na makambo olobeli nga? Naza sûr ko e. Nalobi bien. Ah, merci kasi. Ah, lokola bolingo epelaka na motema. Ntango kaka balobi kaka kenda na koyebisa secret okosala mpe ikenda kozongela yo mbala moko alobi toyokana. Moninga alobi kende na malembe osenge kaka ba pardon ndeti kaka ye moto asalaki mabe. Ok, mwasi ayebi mabe te. Oh, nalobi yaka te bango wana bakei. Abandi kotia na misala ba conseil bapesi ye. Wapi ko? E ti wapi? Eh, tala nzela yango bazokota molili boye. Eh, mwana mwasi keba. Po biso tozolanda film tosuka na mwa quelque part. Eloko nini yango? Iken. Pardon, luka kasi eloko navanda ko. Ah bon, soki ovandi nde okoyebisa nga nini yango. Ok, ça va nazoya. Eh, ndeti ezosimba tala baoyokana. Mwasi alobi nazwi yo te. Ah, soki mwasi alingi bandeko akoka kotika eloko oyo alingi te, c'est vrai, eza posa ya motema. Me mobali yango nzoka miso na motema peke na ngambo. Toyebi lisolo malamu. Akoti na ndako azwi ban. Bon ça va. Nini yango kasi? Ozoloba loba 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 vanda wana. Yoka ba tendresse. Tala. Eh, simba nano na mutu te. Ah, bon yango toyeli awa. Eh, domona mwasi a récupérer na malembe ko. Oh, on dirait ba conseil yango ezosimba. Eh? Ah, nazwi mayele. Merci bofongoli nga pe mémoire. Voilà Ikena oyo abandaki kosilika silika yeyo akomi moto ya ba tendresse. Siko nasali te nini so etikali? Zwa zwa yango awa. Zwa eloko awa, zwa eloko yango awa. Ah, yo eloko nini yango te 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 te. Te, yo moko elobimisa yango kasi yo moko. Nalobi eh, nazanga na posa te ya kokoma kuna. Oh, oh yo moko zwa yango te. Oh. Ah, mwana mwasi mpenza aza na ye dispose, me mobali nde. Kasi bosa bapesanga kasi eloko yango. A récupérer na pete. Omoni nde masolongo ekomi ya oh, oh, nabona nga oh, yo mo obimisa yango oh, oh, oh. Me lobi azalaki moto ya bakandakanda. Ah bandeko na comprendre mwana mwasi soki salingi na comprendre eloko mosusu bokosala eza te. Eh, nayebi ke eh, tosilani yo tosilani yo oh, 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 oh. Elingi koloba ke mwa lisano fale ezalaka mpo biso, biso mibali yango mpe tokóma lere moko eh, eh. Ike nazongi na ntango wana mpe loboko na litama ngonga moko eleki ye toujours ugo na bakote wana aye po lokola nani azwi réponse ya mobimba te fo atiaka molende fo atiaka pression azalaki wana na mosika akotala yoka signal abeti signal ye mpe ayoki abaluki atali oh aboyi koya. Ah, soki ezalaki banani oyo ah, yo mwana mobali keba soki basanse ezosala te ntango mosusu biloko ya kati ezoningana bien te. Lobaka verite soki mpe eloko moko ezosimba te kati na yo lobaka lere oyo po vrai mobali na minute oyo na babote ya babasi lokola baugo na boye na banzoto ya marke oyo na batendresse ebele boye eh, mobali nini abukana me mwasi azo comprendre te finalement basala nini oyo mobali alingaka epai ya mwasi nyonso bazosala sans effet. Ikem, likambo nini yango? Azoloba te. Me lobelanga kasi te likambo nini? Oh. Alobaka te. Ikem. Oyebi ya nalinga te namona ona ba mawa ebele boye. Lobelanga likambo nini ko? Goma. Oui. Naza na mbongo te. Nasomba ngombe mpo na enterrement ya papa na ngai. Eh, bayebisi nga ke fo nasomba ngomba mobimba. Nake na bandeko famille bango nyonso. Eh, kodefisa nga ta mbongo baza nango te. Nayebi na nga te sikoyo nasala nini. Ikem. Yango wana mpenza oza boye. Et bon raison yango wana te quand même naza na mawa. Oh. Alors, combien sikoyo baoteka ngomba yango? Hein? Combien te bazoteka yango? Ah, balobi eza na ah, mbongo ebele mama. Balobi mbongo yango ah, ah, eza capital 100 000 mbano. Mwana mwasi alobi moke. Mais na comprendre que mwana mwasi aza na souci penza azalaka na mobali oyo. Nini yango? Oh, nasomba ngombe. Oza na mbongo te? Naza na mbongo te. Combien? Bimisela nga 100 000. Mwana mwasi alobi moke, akei. Ake wapi? Eh. Na rappeler que abotama na ye na famille riche. Mais likola bolingo eloko ye alingi eza likambo ya ba famille pauvre te, aluki kaka mobali oyo ye alingi. Azozonga na ndako azozunguluka, talaka gauche droite. Eh, aluka nini? Ah, akomi ekenge boye na ndako e wo o o okoma keba po makambo ozosala ezobima suspect po soki ozotala gauche droite avant bima ozotala esika kotya lokolo se kosali likambo eh, asali nini abimi akotonda abimi na tala likofi na kati ya, lip, ya, na songa liputa azwi mbongo na ndako na bango na comprendre landa tala mbongo osengi yango oyo zwa yango ah ah eh ugoma ozwi bambongo wapi ah ikem obosani ka sikoyo papa na ngai aza l'homme le plus riche na kati ya mboka eh, eh, oui nayebi yango me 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 kobanga te yo zwa mbongo oyo kende na kati hmm? tanga yango comme ça na otalo nsima ah bandeko eske si balova yo ah bashwa ya boye mobali tala kaka mwasi akeya ye na mbongo ike eh, ozosepela boye likambo nini eh, mama eh, oyebi ke eh, ugoma apesi nga mbongo eh, ugoma azwi mbongo apesi yo mbongo oyo nakosombela ngombe hey. Hey. Mama pa alobi ya solo mpenza oyo ayebaka mpasi ya bato mpasi ya bato azali mpasi ya bato bayebaka yango ugoma e yo nde yo nde mosusu te lokola basengaki ye ngombe na seremonie ya liwa ya tata kaka lelo nde azwi solution grâce ya ugoma yango bana mibali bolingaka basi ya ndenge nini oyo bakoyela yo kaka na bamatolo na kosengasenga bon oyebi soki yo ozalaki te enterrement ya papa na ngai elingaki esimba te en tout cas ugoma nayebi te napesa merci ndenge nini olongoleli nga soni mpenza oyo elingaki elata ngai mpe nakovivre na apprécie na ndima nazala reconnaissant ikem oyebi nini nakanisi nkombo na yo ya mibale fo bapesa eza merci yango bamerci yango ezolandana kaka molongo boye ekoki mpe te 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 nakopesa merci ti na suka ya ça va eh, nga mpe nalobi merci kasi ah mwana mwasi abeti prise ya bien bolingo ezongi ko masolo pa bien esili nanu te po mwana moke mpe azoningisa ye e toyebi lisolo kote oyo eza na mwana moko ya moke ya mwasi esika koko akobela atikali ye moko ah kokosola ya ba ye okokosola ya liwa te oyo oyo ikem e tina butu ikem tina butu boy ikem mama fongoli ikem eh atala boye mama mama e eh mbote na yo eh mbote. Eh, mama ye wapi Ikena? Aza na ndako te? Nayebi na nga mpe te esika akei. Mbano! Mama ye, ça va, na, merci, eh, nake na ngai. Ok, ça va likambo te. Aye kokuta ye te mpo ayebaki na balere oyo boye balere de pointe oyo fale mpe nazwa ye babeta masolo akati. Ah bandeko mwana mwasi disponible mobimba mpenza yango oyo mais kote moko nde ezobebabeba mbwa ya butu azalaka wapi abimelaka wapi alukaka nani eh, ego atamboli boye mbwa dispari amonaki mbwa nini yango nini yango nini yango ikenda e eh. tala ye kokuta ikenda na mopanzi bras dessus bras dessus na ego hey! Alors, nzoka nde eloko obandaki kosala yango na butu oyo eh? Eh, Ikena, très fâché. Yo, eh, ozotuna nga nini? Eloko mpenza ozosala yango oyo. Ikena, mpo na nini Ikena? Sikoyo ozosala nga mpasi mpo na nini? Ozosala nga mpasi boye mpo na nini Ikena? Mpo na nini? Ugoma, sikoyo nini yango ko? Eh, eloni nasilo mabe pa wapi ko? Na nini yango nasali yo mabe? Na, na expliquer o comprendre ngai no? Ikena. Oyebi ke je t'aime beaucoup, nalingaka na ngai yo kaka, mosusu te. Ikena naza na posa na yo. Kosala nga boye te motema eza koswa. Ok, Ugona, ok nayoki yo. Nalobi yango une fois de plus. Namonaka yo lokola ndeko na ngai te. Eh? Ozalaka lokola kaka ndeko ya makila na ngai. Nakozala na basentiment mosusu te. Te! Okoloba mamba boye te Ikena. Komasa, oza motema mabe. Na oyo nasali mpo na yo. Nini nasali te mpo na yo? Ah, boye nde otie loboko na yo na lisu na ngai. Ikena pardon, kasi limbisa ngai, limbisa ngai Ikena pardon. Oyebi eh? Ngai na yo mpe relation esili. Te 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 pardon pardon Ikena te pardon. Pardon kosala boye te Ikena Ikena boye te kotika ngai te. Talaka bolingo bolingo Ikena bolingo na motema pasi bolingo pasi na motema ye. Ah. Moto moko azolela mosusu nde azobendana. Hey, bandeko na comprendre mpo mwana mwasi oyo azomona makambo oyo sikoyo viva mpe deja na mokili yango mpo bamoure baza mosika te mpo bacomprendre lisolo na biso na ntango oyo mpe mama kote oyo maladi ndeti akufa ego aye nsima akendaki koluka matiti na kati ya zamba Ah. Oyo ayebi kobondela asala mabondeli ya kokoka. Ah, mama ye. Eh? Balobi na ngai nazwa matiti oyo nakamola yango mai na yango wana ekobima nde komela ekosala yo malamu. Sava nazozwela yo mai zela zela zela. Hmm. Eh, bandeko tokoyoka sango mabe te. Hey, mawa mpo na bato mosusu ba amoureuse desi. Bato oyo bolingo esalaka bango boye, oyo banyokwama mpe balobaki na kolingaka su mibali te. Oh, Ugonna nde mawa na ye. Motema yang'oyo, mobimba na ngai yang'oyo, kasi mobali nde. Aleli aleli. Ake koluka mobali ti na butu. Ah, mibali yango mpenza bolingaka nini? Nini yango susu basala mpo bondima? Ake kutu kozwa bambongo na ndako, yo kaka osepelaka. Suka na yango oke kodecevoir mwana mwasi. Après cela, eh, nini yango ike nalali na mabele baswi na nyoka moto akosunga kaka ye ah, mais finalement basi yango mpenza bokwelaka mibali ya mabe boye ndenge nini mwasi ya malamu shona ekendaka na mobali ya mabe mobali ya malamu shona ekendaka na mwasi mpe kaka ya ndenge wana Ah, baswaka ye na nyoka. Moto asungaki kaka ye. Mais okondima ete mpo na nini finalement ata kutu balingaki bolingo, ata kutu oboyaki bolingo, oyo eza bolingo te. Alingaki akufa pene ya liwa. Mwana mwasi kaka be ye moko asunga. Pota ya nioka pe wumisaka te. Encore venin oyo ya fresh. Soki pe viper tango asui welela oweleli te okufi. Nzoka Ugo nayebaki mpo na kobikisa bolingo pota te azosala nyonso ayebi talaka aza mwana mboka badada bayeba makambo yango ntina suka mama azalaki na ndako zonga na ndako ikena ye wana sous le choc ah mwana ngai nini ko eh mwana mwana ça va za na kimia mwana ngai eh merci mingi eh oyoki eh merci merci mpo na matiti nyonso na makambo osali mpo na ye ah eloko koyela ye te oh. eh vanda na ye eh Hmm? Ça va tomona eh, moto akosala eh, bikilakila mpo na ye aya kosunga ye. Nayebi moto atretaka biso malamu, nayebi naza koya. Bazoluka kaka ba solution. Oh, pauvre Ikena. Ah, soki mpo na bolingo tondima na biso bakoto oyo, tondima na biso ata ugona ko. Oyo nyonso eza misala, baloba l'amour n'existe pas. Suka nango yoko avandi susu Ugoma andima ye ko azalaki kokata bambu histoire nini esalemaki nzoka nioka pe ka bakote wana ondera ayaki ka kobebisa lisolo na nko azoya tala ye wana aza koya aswi aswi aswaka ikena na lokolo aswi ye na lokolo viper aleki nzela mosika na mboka bato mpe pembeni baza te ah nayebi te merci nini napesa yo ah yo mpe ike na bamerci eleki molai ah oh bamerci ngo mpe kati lelo bamerci kaka te esengeli naloba merci Tika ba nzambe ya bakoko na biso ba kanisa yo. Tika ba continuer ko continuer kosunga yo vino mobimba. Nayebi te sikoyo elo nini nalingai nasala mpenza nalakisa yo comment est-ce que nalingi na nandima bolamu naza reconnaissant na bolamu osaleli ngai. Um, Ikem, vanda wana. Navanda? Eloko nalingi nazala mutu na, na mutu moko pembeni na ngai, mutu moko oyo nakoki kopesa motema na ngai. Ikem, est-ce que olingi ozala moninga na nga? Moninga? Hmm? Oui. Hey, apesi kaka symbole, atie kaka signe. Nzoka babandaka boye bango mibale. Est-ce nakopesa ata lipwepwe ata moko te o? Babandaka na bango boye, makambo ezalaka ya ba je t'aime te. Sikoyo sepeli eh? Tala nalobi eh? Moto moko akoti na ndako na ngai na chambre oyo nalalaka, azwi mbongo nabombaki kuna, mpe nazotuna bino sikoyo, nani azwi nga mbongo wana? Sikoyo bino mibale boloba moto moko azwi nga mbongo nani ayibi nga mbongo e papa ngai te o e, namonaki uche nalobi ye nde moto anda obima na ndako na, na chambre na yo kutu explication ezalaki te natuni ye bo akimi ngai te o papa nakotaki na nga te aba olingi owangana olingi owangana obina olobi oyibi mbongo na ngai owangana sikoyo Sikoyo ti okomi na niveau kozala moyibi na ndako ah bon yeba ke sikoyo osuki biliaki yo bikoki lobela ngai lobela ngai avant ke nakoma mosika lobela ngai otiaki mbongo na ngai wapi i papa ngai te nazwaki na ngai mbongo te nazwaki mbongo te soki okimi na kobeto lisasi oh, oh, coup de feu oyebi ke abomisa moto toyebi moto azwaki mbongo moto akufi aza innocent. Abomi leki alors que yaya nde moto ayibaki mbongo wana. Mwana mwasi ayibi mbongo, babomi mwana mobali. Nyonso oyo eza ba parcours mwana mwasi asalaki mpo na bolingo. Hey, bato balingaka eh? Alingaki mobali, ayibi mbongo mpo na mobali, babomeli ye leki. Bandeko, makambo ekoyi mosika. Bomanga mpe, bomanga mpe nakufa, bomanga mpe nakufa siko, bomanga nakufa, nakufa na nga kake. Nzoka nde Ugo nakendeki kokosa tata, akoseli leki makambo kaka wana mpe babomi. Nzoka moto ayibi mbongo aza na ye kaka wana, oyo akufi innocent ya pamba. Tata abomaki mwana, nzoka mosusu nde ayibaki. Toyebi histoire. Azolela mpe tala Ugona na kati na ye mpe moto ayibi azolela. Ezalaka ndenge wana na matanga. Kende tala bien, moto alelaka mingi ye nde azalaka ndoki. Azalaki na kati mpe azolela mpe oleki na ngai. Ah, nzoka nyonso kaka mpo alingaki mobali. Baye balingaka mpenza, bato balingaka bazali ya solo. Eh, bongo tata sikoyo awa obomi ye, ozwi mbongo? Tata, mbongo ozwi te, kutu okoluka mbongo ya enterrement, obakisi ba dépense. Ah, nzoka mwana mwasi avandi atali na nsima, amoni oyo asali makambo, amoni likolo ya bolingo oyo mobali yango azosalela boye, nyonso azosala ezongeli ye te. Eh, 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 nini nini? Ugom. Ugo. Ugom. And what are you doing here Ah, all alone vraiment, by this time of ti na the night? butu yo moko boye na What na are you doing libanda here all ozosala alone? nini? Mpo nini osala yo moko? Eza ikena. Ah, ah. Asali su nini ko mwana mobali oyo Ugo, ikema? every time he Ah, came here, he Ugo, came that. ntango nyonso kaka komba mobali oyo na I've told you to monoko. take it easy with Nalobelaki Ikem, yo but eh, memango I can see you're not malembe na doing anything makambo. about Mais it. nazomona c'est comme si ozosala eloko te. My child, Mwana na don't ngai, worry. Hmm? kobanga te, I'll hein? talk to Ikem myself. Nakoswana na ikemanga moko. Kosala ngo ndako. Sokola na ye sala. Soko olingi te, nga nakokendela ye kuna koyebanga mabe. Nakoyebisa ye ngo nakolobela ye. Nalobi asaka na mwana nga te. Please, take it. Papa, pardon. Makambo malembe ekitisa na se. Ka Oh, ti wapi? ejiri ha nwayọọ. Hein? Comprendre te, mwana aza na pasi. To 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 totia makele te. Come on, sleep here. Ah. You be taken care of. Ebongo loni bokopesa ye po likambo motema ezaka likambo mobali. Eh, mama bokopesa nini ko? Nyonso bokosala awa yango te. Hey, quel malheur. Voilà babutu yango ekomaka boye, ata kuta koti palala ti tongo, pongi mpe koya susu te, motema se ebebi. Ai bolingo. Ah. Nzoka nde makambo Ugoma alekisi, nzoka ba épreuve oyo bolingo etambusi ye. Ah, na kamwe, nzoka nyonso wana kaka mpo na mobali oyo alingi ye te. Ugom, Oh Ugo, please stop crying. S'il te plaît, kolela su te, pardon, Uchenna is dead. Uchenna sakufi. And no amount of Mpe tears atako will ever bring him back. otangisi mai ya miso ndenge nini, ekozongisa ye te. Ugom, talk to me. Hein, lobelanga ko Ugo. Ah, I love my brother. Oyebi ke nalingaki ndeko na nga makasi. Ndeko ya mobali lelo akufi. My only brother. Ka ndeko moko tobotama na ye. He's gone. Sikoyo tala ndenge akei. Left alone in this Sikoyo atiki nga moko na mokili yango boye. Eh, malembe malembe. I know. Hein, nayebi na ngai. Just stop crying. Tika kolela ko. Ikem. Ikem. Yes. Oui. I want you to promise me Nalingi that opromettre nga ke you will leave me. okotika ngai jamais. Na promettre yo. Are you sure? Est-ce que oza sûr? I promise you. Na promettre yo. I'll never leave you. Natie fi na nga na maloba oyo nako nako nakosala mabe te. I won't cry again. Te sava bongo na olela su te, kasi na olela su te, na olela su te, eh? Mama, ah. Bolingo esalaka pasi boye. Mwana mobali yango mpe banko boye. Eh, toloba banko te, parfois bagout na ba choix na ye yango te. Po toyebi ba choix na ye na ba gout na ye. Po na mboka heureusement mobeko ya ba mineur, bima no na mineur, bayebi yango te. Aye na eh, aye na ikena na ndako na bango. Eh, papa mbote, eh? Mbote mwana. Boni Ugoma. And who is Ah, this? bongo ye nani? Nam, he's Eh, my friend. ye nde moninga na nga. Moninga This na is yo? the Ah first bon? time You are boldly saying that. Siko ndeni olobi ona courage nyonso boye vraiment. That somebody is your friend. Ok, oye kopresente nga moninga na yo. Ah, I bienvenue. know you. Eh, nayeba yo yo nani? Nai, my name is Ikenna. Kombo na ngai Ikenna The papa. only son of Naza- late Icheibe. Ngai mwana moko ka ya Icheibe. Wonderful. Ah bon? So you are the young Nzoka man yo that nde ozali provided jeune all homme the traditional demands oyo during esengelaki your father's basala baseremonie ya liwa ya tata na yo mpe okokaki kosala nyonso osombi na ngombe. Ah mwana nga félicitation. Mwa moko atelemi. Ah ah, en tout cas nandimi yo. Nzoka asombaki ngombe na mbongo mwasi ayibaki. All the En tout elders cas, are speaking biso good things nyonso about tozoloba you. malamu mpo na yo. You are indeed Tobeti a son masolo of the soil. mpe nalobi ke You are oza welcome mpenza to my mwana house. mobali. Bienvenue na ndako na ngai. You're welcome. Oyo eza malamu mpenza. Ayaki kopresente ye Your epai ya friend tata. Mwana, is a great lobi ke man. moninga na yo Yes. moto ma, Yes. moto mpenza na kati ya He mibali did something that marked asali everybody. eloko oyo ekamwisaki I am biso happy bakolo na bampaka you are nyonso. such person. Mpe en tout cas You're welcome. eza malamu namona yo ye na moto ya boye. I don't allow men around my daughter. Oyebi te na permettra mibali te bazala pembe na mwana na Because mwasi oyo parce que I want her to get Nalingi- married to a special man. abala mobali oyo mpenza kozala spécial. She has rejected Oyebi princes from mwana nga oyo different kingdoms. arejete mabala ya baprince mpe bato So for minene her ya to baye have awa. brought you home means Soki ye ayeno ntina ndako elingi kolobaki ya solo a special person. oza mpenza moto moko spécial. Somehow I Hey. can see it in you. Nayebi nga mpe nayebi So, nini nini nazomona I'm wana. allowing you into my house. Yango na permettre yo mpe ndenge nalobi oza le bienvenu na ndako na ngai Responsible. parce que na sentir ke I oza believe responsable I can count on you. mpe nakokonte na yo ndenge namoni. Merci papa. Ozodikibia. Come. Ah, tala ndenge bayambaka ye. Please. S'il te plaît, I call nabondeli yo. you closer to myself for you to know how important Oyebi soki nabengi yo pembeni na nga awa esengeli nalobela eloko moko important. play with my daughter. Kosala mabe te na mwana nga mwasi na ba émotion na ye. Ejiro mo- Tala komeka kutu te. Biko. Oyoki ngai pardon. I hope you understand. Nakanisi okokomprendre ngai. Like now, Omoni sikoyo you are like my son. oza lokola mwana ngai, You are like a son to me. oza lokola mwana nga mobali. I know you must Nayebi have had. sima oyokaki I know you must ah have had. a- sima oyokaki sangwa mawa My son. ke naperdaki mwana nga akufaki awa. Please accept my Te sympathy. ndima ba condoléance na ngai papa, esala mpasi te. Mwana mobali akufaki na masasi. Nani abetaki masasi? Tata akize mwana mobali ayibi. Nzoka moto ayibi aza pembeni. You can trust me. Eza likambo te papa, ndenge olobi na comprendre yo. I've had you. Imana. Nayebi ke ndenge tosoli awa awa. ezala bongo, nalingi te nayoka sango mabe na nsima o te. Likambo te papa, Hurt her. nakosala ye mabe te. That I promise. Wana na promettre yo. Just like I said. Ebidosia. Kaka nde nalobi awa oye na ndako na biso awa bapresente yo ah, ah, voilà tomona mpe masolo ya malamu na nsima. My child, Mwana na ngai, I'm not saying anything. olobi nini ko mama? Ozoloba eloko te. it's not that I'm not Te saying nalobi te keno navandi kaka kimia nazoloba eloko te. I approve it. Te nga mpe nandimi lokola oye na relation ya malamu na ndako. It's okay, my child. Ok, likambo te mwana na ngai. Masolo yango nzoka ezongela ye na, na motema, ezongela ye na makanisi. Azongi atali ndenge ntina ndako bandimaka ke mbala liboso tomona mwana mwasi aye na mobali. Ah, ntango akanisi mwa sourire moke ezongi na elongi, eye kopangusa pinzoli oyo bolingo ekotangisa ye. Epai apesi bolingo kaka wana badeception mpe ezolakisa ye makambo mosusu. Atikalaki be ye moko, atikali kaka na masolo na motema, abombi yango kaka. Ai, epai ya baego. Eh, lelo mama alamuki ya eh, en tout cas bakisi bakisi ya bokoko esalaka. Ah, mwana, ebongo obangi nini? C'est quoi le problème? Lobela ngai. Ne, Eh, mama eh. I've been having this Bon, strange feeling nabandaki kosentir eloko moko that kati na something ngai, is watching me. ndeti eloko eloko moko ezotala ngai. And that same thing that is Mpe watching me eloko yango ntango otalaka nga is following me everywhere I go. ezolanda nga mpe partout bisika nazokende. Recently, Kala mingi te, I discovered it was a j'ai dog. compris ke namonaki ezalaki mbwa. Did you say a dog? Olobi nini? Omonaki mbwa? For how long has this been Depuis happening? quand makambo yango ezosalema? For 12 market. Esali déjà 2 Had semaines. it been you told me Est-ce this que earlier, kala wana kokoki I kolobela would ngai have te? taken you to your maternal home to Nalingaki meet with the chief priest. namema yo na famille ya mama na yo There's a kuna, sacrifice he's supposed to perform kuna esengeli basala immediately he sacrifice starts mpo na seeing yo this dog. mpe bakobenga na mbwa wana kende. I don't understand. Na comprendre yo te. Your mother could not conceive Mama for na a yo long time. asalaki batango ebele mpo abota. So she went to Nsima Alusi akendaki Odudu mpa na alusi and odudu made a vow mpe akendaki kosala vœu. that if Odudu can Alobaki give soki her a odudu child, akopesa mwana, the child will mwana be wana consecrated. nsima kosalela mpe banzambe wana ya bokoko. One year later, E elekaki mbula moko, ayaki kobota I yo. was present when Ngai the nazalaki chief priest présente went to your mother ntango basalaki and makambo told na her that nganga, the child will be brought back to mpe the alobaki shrine ke for proper purification. mwana esengelaki When she azonga starts nsima na seeing the temple dog, wana that the epai ya dog is odudu the mpo symbol basala of cérémonie. identity. Sikoyo mbwa wana Few days bimaka later, aza elembo ya my kozala ya father banzambe ya died, bakoko. and I am your only surviving Sikoyo ntango mama nayoki kokufa, ngaka nde mutu natikali nayebi lisolo oyo. So, Alors what are we going to do now? sikoyo tosala nini sikoyo? 3 market days from now, Bon, dans we will go une to semaine Alusi Odudu tokende for the kozongisa sacrifice. nyonso oyo Nnem, odudu asengaki lokola sacrifice. Oyoki ngai? Nzoka masolo oyo lelo ebimi, kobotama ya mwana oyo ego ezalaka nzoka condition mama na ye akendaka koluka na banganga ya zamba. Eh, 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 bana basi basangani susu eh? Ikende azolekisa mpe ndeloko ekomi nini eh? Eh, aolakisa nini yango ye mobali kaka kitoko ya mboka oyo? They take too much time to Sikoyo act. This is time for tozolekisa human mpe action. bata eh? Woman to Tozokoagir woman, te man, eh? kaka. Biso mpe Thank tolakisaki God. bomwasi yango mpe ezalaka I ti. cannot Nalobi sit eh, down and keep nakofanda ka boye te, natalaka Is that makambo man ngo esalamaka my ka boye eh, baninga na ngai. sit down and Sikoyo totika kaka moto anyokolela biso moninga, alelaka biso eye totalaka, for an eye. You better ekozala not, eye pour eye. because I am really Nalobi eh, nga tired mpe of naza all this. prête, I am nalembi. tired. We have to do Alembisi something eh? really Alembisi fast. moninga na biso We mpe boye have ti wapi? to. Tosala Eh? action. Oh, We have to. esenge I am tozongisa tired quand of même. hearing we have to do Tala, something. tosala Let's quelque chose, start doing tokosala it. tokosala Action. mbala moko. Blood Nalobi for mbala oyo blood. tosala mbala Let's start moko. doing it. Soki moto akokufa, kufa. Action now. Boni boye ko? Go down for this. Tala, esenge totia point final. Just look at our Tala nanu moninga na biso the vraiment, future princess Eh? of this kingdom. Moto oyo fale kutu Just look at the toloba way future Ikenna princesse and ya the mboka. little rat Sikoyo ye treat her. Ikena ye nde nani? Ekena komolekisa ndelo. Ah, boni boye ko? Bato ya mbongo bayeba bala yo boyi, moto apasi akomi konyokola yo. Voilà, bayokani bana basi balobi tokoréagir. À suivre prochainement, bandeko, tozela bongo suite ya histoire, quatrième partie yango oyo tozomona mpe tozolanda na bandimbola. À suivre, bandeko.